Shalom, shalom bien-aimés de l'Éternel, shalom. Nous sommes très contents de venir encore en ce moment pour partager la parole de Dieu. Très contents parce que le Seigneur nous a donné la bonne santé et surtout la santé, c'est très important. C'est pourquoi ce soir nous nous approchons vers Dieu pour répandre nos cœurs. Topusa liboso na Nzambe pona bolamu na ye, pona mawa na ye. Tolobi ete Nzambe toyei kosopa mitema na biso, tobonzeli yo mitema pona bolamu na yo oyo osali pona biso. Alors lelo toza na liloba moko moke oyo tolingi kokabola tout de suite. Que le Seigneur nous conduit na présence na ye. Alors bien-aimé, tobongama biso nyonso tu bongo tokota na présence ya Nzambe. Alléluia. Yahweh biso tobelemi pembeni na yo, soki mitema na biso tolingi koloba nyonso oyo osaleli biso. Yahweh Nzambe zuwa nkembo, Yahweh bilaka na yo ekokisamaka, baoyo batemo tema ya malamu opesaka, ya kitoko opesaka. Yahweh Nzambe zuwa nkembo, Yahweh, Yahweh, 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 Yahweh Nzambe zuwa nkembo. Bokonzi na pokwa lelo tokosopa mitema na biso na présence na yo. Topusani epa na yo po toyebi ete yo nde oza na makoki ya kopesa biso oyo mitema eza nango kosenga. Oh oui, on s'avance devant toi parce que toi tu es le Père de tous les esprits. Mokonzi wa esimba nyonso mpe ya bongana nyonso. Oyo eza na liloba oyo bato balukaka ezali yo mokonzi. Il n'y a pas de pareil, Seigneur Dieu, comme toi. C'est pourquoi nous te donnons ces temps. Nous demandons que l'Esprit Saint vienne pour nous diriger, nous conduire en ces moments de prière. Alléluia. Que ton nom soit loué, soit glorifié. Merci mon Dieu. Merci Seigneur pour ton esprit. Merci pour le moment que tu nous as accordé, Seigneur
venir devant ta présence pour que nous puissions partager ta parole. Oh oui, tu as accepté, Seigneur Dieu de gloire, pour que nous puissions nourrir nos cœurs de ta parole. Yahweh, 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 Zambezua, Yembo, Yahweh, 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 Zambezua, Yembo. Amen. Merci, merci Molingami. Merci beaucoup bien-aimé pour Natango Oyo. Ton dimite, ton poussa na biso na liboso na présence na Nzambe pour nako kabola maloba na ye. Partageons la parole de Dieu. Nous allons partager un thème très important. D'abord, les choses du royaume. D'abord, les choses du royaume. Dans la série, après Koufana Yesu, il s'est passé beaucoup de choses encore. Alors, nous avons une série parce que nous attendons tout Poussanati, tout comme on a fait l'Ascension, tout comme on a fait la Pentecôte, et si oyo molimo akoya pe sika oyo musale bandaki l'église a commencé. Alors, le lot tokotanga na Actes des Apôtres chapitre 4 et chapitre 1 verset 1 ti na esika oyo tokosuka esika wapi bazali koloba na biso pona tina na makambo na Yesu liboso amata likolo. Na premier verset balobi Théophile, je parlais dans mon premier livre de tout ce que Jésus a commencé de faire et enseigné dès le commencement, jusqu'au jour où il fut enlevé au ciel après avoir donné ses ordres à ses disciples par le Saint-Esprit aux apôtres qu'il avait choisis. Après qu'il eut souffert, il leur apparut vivant et leur donnant plusieurs preuves, se montrant à eux pendant 40 jours et parlant des choses qui concernent le royaume. Comme il se trouvait encore avec eux, il leur recommanda de ne pas quitter Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis et ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. Car Jean baptisait d'eau, mais vous, dans peu de temps, vous serez baptisés par le Saint-Esprit. Alors les apôtres réunis lui demandèrent, Seigneur, est-ce qu'en ce jour-là que tu vas rétablir le royaume d'Israël? Amen. Tout ce qui n'a verset 7 et sika oyo totangi. Bien-aimé, tozolobela likambo ya Yesu. Ce qui totangi na Biblia tokomona ete mission na Yesu kati na mokili ezalaki définie. La Bible nous parle clairement ya mosala oyo Yesu ayaki kosala. Ce qui totangi na Luc chapitre 4 tokomona maloba oyo mutu alobaki yango liboso Esaïe, et puis Jésus l'a dit, l'esprit du Seigneur est sur moi, il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, il m'a envoyé pour proclamer aux captifs la délivrance, il m'a envoyé pour le recouvrement des vies et il m'a envoyé pour libérer les opprimés. O ezali mission ya Yesu. Mission ya Yesu na kati na Biblia, c'est d'abord une mission spirituelle. Et tangu Marie azwaki zemi, avant concevoir, ange ayebisaki ye mosala na Yesu. Akozongisa mitema na bana epai ya papa. Ça, c'est la mission de Jésus. C'est d'abord spirituel. Kozongisa communion oyo ebebaki entre moto na Nzambe. Kozongisa moto na centre
ya makambo na nzambe azonga na esika na ye oyo nzambe apesaka ye liboso na jardin de esika oyo moto azalaki immortel parce que bible elobaki te likambo ke moto akokufa boye kufa ye après ke moto asali masumu. Alors mission ya yesu ezali kozongisa motu na esika wana mpo moto azala malamu azonga na vie oyo azalaki azwa autorité oyo azalaki nango azala na esengo kimia azala na yango. Ça c'est la mission de Jésus. Et puis abombi yango te. Jésus a vécu pendant 33 ans, dont 3 ans à ministère. Il était avec les apôtres pendant 3 ans, nuit et jour, jour et nuit. Azali ko enseigner bango makambo na Nzambe. Azalaki koyebisa bango makambo mosusu te kaka makambo ya bokonzi ya likolo. Je m'excuse. Et yango alobaki na bango ete bozali bato ya mokili oyo te. Boza na kati ya mokili kasi boza bato ya mokili te. Parce que mission ya Yesu ezalaki kozongisa bato. Bazonga bato bazalaki. Bazonga bato ya bokonzi ya likolo. Bazonga na vie spirituelle oyo muto aperdaki, oyo muto abungisa. Ça c'est la mission de Jésus. Alors pendant 3 ans, il a enseigné les apôtres. Nous savons, alors qu'est-ce qui s'est passé? Même temps où Yesu a koufi, avant Yesu a koufa, Yesu azalaki nabomoto, tokolo ba déçu. Mais le rôle Nzambe ayebaki que non, makambo wana nyonso salama parce que volonté ya Nzambe ekokisama. Alléluia, volonté ya Nzambe. Mais il a été déçu par les apôtres mbala ebele. Azalaki trahi na bapôtre, azalaki abandonné na bapôtre, mais ye abandonné bapôtre te. Bakimaki bakene ebale alandi bango parce que azalaki na posa na bango. Milimo na bango fo ebika po babikisa pe milimo misusu. Alléluia. Nous sommes sauvés pour sauver les autres. SS, sauver pour sauver. Serve to serve. Sauver pour sauver. Alors, omonite Yesu azalaki kote ya makambo yo. Bible bina biseska totangi awa, simana ye kokufa asekui. Il a passé encore 40 jours de suite pour nakolakisa baye koli malamu makambo ya ilikolo. Il a parlé de tout cela. Alobisi bango makambo ya likolo pe apesi bango ba makambo ebele. Mais il parlait seulement du royaume des cieux. La Bible dit, il a parlé pendant 40 ans. D'abord, pour assurer bango qu'il est en vie. Et puis il parla du royaume, des choses du royaume. Pendant 40 jours encore ajouté à 3 ans. Oyo bazalaki na yango azote ya bango makambo ya likolo. Mais une chose oyo s'y prendre na lobite Yesu parce que on a dit rien de Jésus. Mais moi j'ai été surpris de voir que bato yo Yesu atei bango azoloba kaka makambo ya likolo boza bata mokili oyo te mboka na bino ezali awa te nake kobongisela bino bisika nakoya kozwa bino nakotika bino bitike te yango wana molimo mosantu Nzambe akotinda mosungi mosusu oyo akosunga bino oyo akotambola na bino oyo akoenseigner bino po ete botambola malamu mpo nakoya kozwa bino. Mais bayekoli balobi les disciples réunis ensemble lui demandèrent est-ce qu'à ce temps-là que tu vas rétablir le royaume d'Israël? Parce que dans l'ère oyo tango Yesu azalaki Israël ezalaki sous domination ya ba romain ezalaki colonie romaine. Alors bango malgré makambo nyonso lobi na bango moto moko te azwi courage ya kotuna makambo ya likolo. Batuna ta Yesu bandako yango koloba na biso kuna ekozala ndenge nini? Yesu est-ce que na likolo kuna vie ekozala ndenge nini? Non, ils ont fait un demi-tour. Bango bazotuna makambo
ya bokonzi ya Israël. Et Yesu alobi na bango bofanda kimia bokozwa nguya ntango molimo osanta koya pe bokokoma batatoli. Bien aimé, c'est ce qui se passe aujourd'hui, même na kati na église. On est en train d'enseigner les gens les choses du royaume, mais bato bazali attaché mingi na makambo ya mokili. Bato bazali attaché mingi na makambo ya musuni. Bato bazali attaché mingi na baposa na nzoto. Kat na église, s'il y a 10 sujets, les gens qui demandent à Dieu, sur 10, c'est peut-être 8, et ça va sujet moko o ezali na trait na vie physique. Mais okomona rare bato ba gêné pona makambo ya bokonzi ya likolo. Okomona rare bato ba gêné pona ba qualité oyo molimo santo apesaka. Okomona rare muto a gêné et peut-être po a limbisaka bato te. Alléluia. Okomona rare muto a gêné nzambe tondisanga na bolingo. Okomona rare muto a gêné nzambe tondisa ngai nazala muto a persévérance. Batu tozoluka kaka biloko oyo ya mokili. Tozali tellement rattaché na biloko ya mokili. Yesu azoyebisa bayekoli makambo ya likolo. Makambo ya bokonzi ya likolo. Bango bazotuna bokonzi ya Israël. Bokonzi ya Israël eza na suka. Ezali bokonzi oyo ezali na se awa. Kasi bokonzi oyo nzambe azopesa. Ezali ya libela na libela. Yango pesa maka atango ba deux disciples Cléopas na moninga na ye bazalaki dessus na même sujet bango bazokanisa ke no Yesu ayaki po azongisa bokonzi ya Israël mais Yesu yango babomi bazalaki dessus biso tokanisaki kutu lelo tozokanisa makambo ebele tozoyepa nzambe na baprogramme na biso tosi tosala tolingi nzambe akokisa baprogramme na biso pe mingi ya baprogramme na biso ezali baposa ya nzoto. Bien aimé, posa ya nzoto, nyonso tu eza mabe. Posa ya nzoto, nyonso tu eza mabe. Parce que diable asalelaka ba posa na nzoto pona kofrene bana na nzambe. Diable aitilizaka ba posa na nzoto pona kokomisa bato amoureux ya mokili. Diable aitilizaka ba posa na nzoto pona kokomisa bato esclave ya masumu. Diable aitilizaka ba posa na nzoto pona ko retenir bato, pona ko assujettir bato na kati na boumbu. Alors, ceux qui yango bibelobi marcher selon l'esprit, et Galates 5 à partir à 16e verset jusqu'à 18e, marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Et na 1 Jean, balobi na biso été, na 1 Jean 1 balobi été les désirs, celui qui marche selon la chair et celui qui veut satisfaire ses désirs, ils seront ennemis de Dieu et l'amour de Dieu ne prend en lui. Bien aimé, pour ça dans nzoto ezali ebele yango bibelobi attention. Okomona ba posa na nzoto mingi o batangi ba adjectif nango batu bakokota na bokonzi ya likolo te. Bakokota na bokonzi ya likolo te. Kolango eza posa na nzoto. Bato ya milango bakokota bokonzi ya likolo te. Debauche eza posa na nzoto. Bato ya kindumba bakokota bokonzi ya likolo te. Moyibi ezali posa na nzoto. Bamiyibi bakokota na bokonzi ya likolo te. Kotonga ezali posa na nzoto. Alléluia. Koboma ezali posa na nzoto. Bato ya bomi bakokota bokonzi ya likolo te. Okomona ete posa na nzoto ezali kokomisa bato ennemi ya nzambe. Ata Yesu ye moko, diable amekaki ye na posa na nzoto. Matthieu 4, alobi ete ayokaki nzala. Nzala ezali posa ya nzoto. Oyo eza mabe te sengeli ekokisama. Me asaleli yango na ndenge ya malamu te ya mabe no balola mapa oyo libango ekoma mapa. Azwi posa na nzoto yango ne amekeli Yesu. Amemie na ngomba alakisi bomengo mokili. Nyonso posa na nzoto poko zwa gloire. Lelo bato bazos à n'importe quel prix fois zwa gloire. Bato bakomi ekolia même basalite ya baninga na bango to ya bango moko po azwa gloire. Posa na nzoto nalobaki likambo ya bénédiction superficielle.
bénédiction outi epa na nzambe te ezali semence te ezali made inihel esalami na lifelo lipamboli euti epa na nzambe ezali lipamboli mpo na bato mosusu eza semence eza milona donc lipamboli ya nzambe esalaka ete moto wana akoma source ya kopambola bato mosusu me mapamboli artificiel oyo bato bafabrike yango wana ezali lipamboli te mpo ekoki kopambola mutu te napesaki exemple na bamboka poto bato bafandi na poto bayebi keno eza na baflui ezali artificiel okolia lilala na kati ya lilala okomona mbuma malala te c'est-à-dire eza malala oyo esalami na nature oyo nzambe abongisi te basali yango na bakisi banini ekoki kobota moninga lilala te eza na bamaki oyo eza artificiel oyo ekoki kobota soso te me maki oyo soso aboti ye moko ezali esemence mpo ete ekobota soso mosusu alors biloko mingi oyo tozolanda mokili oyo yango nde ekomisi biso baumbu bato ebele bakomi baumbu na nzoto parce que lero bazoteya bango makambo ya lola bango bazolukaka makambo ya se tozali tellement attaché na makambo ya se e yango wana bato baza prete ya kotika mokili e yango wana soko mutu moko akufi tolelaka lokola eza fin du monde parce que toza tellement attaché na makambo ya mokili okomona ata mutu akufi azalaki mokristo me bato mosusu balingi neti kaka alleluya aboma nzoto me bible elobi na biso ete esengo na bato bakufi na nkolo bolimisanga mpona koti sujet wana esengo me nalingi nalakisa kaka combien nous sommes attachés par les choses de ce monde bien-aimé molimo mosantu kaka nde mutu akoki kopesa biso makoki ya kolongola posa na nzoto kati na biso ya kodomine parce qu'en fait posa na nzoto elongwaka te posa na nzoto ezali na yo yango toujours nayebisaka nateyaka ete ennemi costaud ya chrétien eza satan te ennemi costaud ya chrétien ezali désir de la chair posa na nzoto parce que eza na baposa na nzoto mosusu bible elobi fuye lokola impudicité kima mbangu me balobi na yo kima satan te balobi résister lui avec une ferme assurance avec la foi donc ye faut to résister ye mais pona baposa mosusu oyo ya nzoto balobi kima e yango wana kaka molimo mosantu yango yesu alingaki ete bayekoli bazwa molimo mosantu batondisama na molimo mosantu epesa bango makoki ya kodomine posa na nzoto posa na nzoto ekomi na eglize makasi okomona moto auti na kati na eglize kolanda mateya abimi libanda mpona kolakisa ete azalaki na mateya wana te mbala moko posa na nzoto ebandi kose manifeste kotonga ebandi kaka wana ta mosusu koswana mpe ebandi kaka wana ta mosusu baennemi ezokontinue donc tozali tellement attaché na posa na nzoto ke tozali kokoka kose débarrasse na yango te bien-aimé oza na makambo mibale oyo tokoyekola na mateya ezali koya oyo nzambe apesi yo makoki mpo olonga posa na nzoto me moko na yango ezali molimo mosantu molimo mosantu akopesa yo makoki ya kolonga posa na nzoto po ete okoma moto aza libere yo nde obanda kokontrole nzoto na yo eza bakapasité molimo apesaka tokoloba mpo nango yo nde obanda kokontrole nzoto na yo kasi nzoto na yo ekontrole yo te molingami alleluya nzoto na yo ekontrole yo te lelo tozali bandimi ya nzoto bandimi ebele tozali bandimi ya nzoto alleluya tozali nanu kokangami na posa na nzoto ebele kobosana te posa na nzoto ekolwanye yo na présence na nzambe kobosana te posa na nzoto ekokomisa yo mombu bato ebele bakomi baesclave ya posa na nzoto elamusaka ye ata na 2h du matin akokisa yango okomona mutu alamuki na 3h du matin azoluka cigarette okomona mutu soki ameli masanga te aza mal à l'aise okomona mutu posa na nzoto alleluya posa na nzoto nzambe asunga yo
po oyeba kolonga posa. Mais po na kolonga posa na nzoto, solution ezali moko Molimo Santu. Tia motema na yo na makambo ya likolo molingami, makambo ase koleka na yango. Tozosalela yango pour un temps. Makambo ase ekanga yo awa na se te. Makambo ase esunga yo omene vie normale. Po ete lobi ose retrouve na vie oyo Nzambe abongiselaki yo. Makambo ase esunga yo otambola. Tozolata bilamba po tobomba nzoto tozala bolungu te. Tozolia po tozala na bonne santé toservi Nzambe. Nyonso tokosala ya makambo mosuni, finalité nango eza koservir Nzambe. Tozolia po tozala na bonne santé po toservir Nzambe. Tozolata po tozala na soni te toservir Nzambe. Alléluia. Tozotanga tozwa mayele po tosalela Nzambe na mayele wana. Soko ozwi moyen kosomba mutuka esunga yo pona kokende kokumisa Nzambe. Soko ozwi moyen kosomba ndako ebomba yo po okumisa Nzambe. Pe ndako wana ezali siko ba priere ezali koleka pona kokumisa Nzambe. Yesu azoloba makambo ya likolo bayekoli batuni makambo ya se. Bongo lobi nini pona Israel? Susi na yo eza nini molingami na tongo lelo to na poko lelo to na butu lelo? Susi na yo ya liboso eza nini? Olongwa na boumbu na Satana to olongwa na boumbu ya elamba. Alléluia. Susi na biso ya liboso eza nini? Nzambe asunga biso pona makambo oyo ezali komema biso musika na présence na ye. Bien-aimé, sokolandi mokili okokoma musika na Nzambe. Sokolandi mokili okobunga. E yango wana biso nyonso toluka liboso makambo ya likolo. Yekola makambo ya likolo po eza mboka oyo kokende. Soko oza na chance ya kokende. Makambo ya likolo. Tanto lo makambo ya likolo ezali synonyme likolo elingi kolobaka likolo epa Nzambe te, me likolo elingi koloba esika Nzambe afandi. Esika Nzambe azali, esika gloire Nzambe erinyaka. Yekola makambo oyo ko permettre yo o vivre na pembeni ya Nzambe. Makambo oyo ko permettre yo o vivre vie ya mwana Nzambe. Kokangama na makambo ya mokili te. Détache-toi des choses de ce monde. Yango Bible elobi na biso na Romains 12, 1 à 2 tokolobela yango na sema na biso zolanda. Bien-aimés, je vous conjure par la compassion de Christ à offrir vos corps comme un sacrifice. Nzoto na yo baposa na yo ya nzoto ezala sacrifier. Sacrifier les désirs de ton corps. Les désirs de la chair, il faut les sacrifier. Il faut bamba ngone kulusu na Yesu Masia. Po okoma kobika po na Nzambe kasi po na mokili te. Tombola miso na likolo tala makambo oyo ekosila te. Owela makambo eza na ntango te. Tala makambo ekosila te. Alléluia. Yawe milaka nayo eko kisamaka oyo batu tema namalamu osalata yakitoko
Mokonzi, merci mpona mateya oyo tikete so esika na bomoi ya moko na moko oyo nyonso akoyoka yango mokonzi apambolama mpe sunga ye atelema po ete yo obengi biso po tosalela yo. Merci mokonzi mpona pokwa lelo, merci mpona maloba oyo ezwa esika na mitema na biso na kombo na Yesu oyo eleki bakombo nyonso. Amen. Merci molingami, nzambe apambola yo. Tokomi na suka ya mateo na biso. Vous continuez à soutenir mosala oyo ekende liboso, soutenir on ndenge nyonso tu oyo nzambe atie na motema na yo. Soko olingi soutenir yango na ba prière, toza na posa ba prière makasi bondela pona yango. Soko olingi soutenir yango na ba moyen na yo, toza pe na besoin ya ba moyen pour mosala ekende liboso. Nzambe apambola yo na kombo na Yesu oyo eleki bakombo nyonso nde tobondeli bongo tolobi. Amen.